Bonjour, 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 bonjour. Sarah tola a danger, Sarah a danger, Sarah a danger. Zobela makasi akomi amene na ba hôpital. Hôpital ango sika tozoyeba bamemi na ya tozoyeba te bamemi na ba clinique kaka atikali na clinique ya ba prison, soit bamemi na clinique ya bien. Wana nde mutuna sika toza komi tuna. Atuka pona ngai makambu nyoso oye kokomela Sarah tola. Eloko nyoso oye kokoma na via Sarah Tola bako pointe Fally Ipupa directement parce que ye moto amema ki na prison awa eza lisusu ako bomba bomba te bomba bomba mabe Sarah Tola aza malade boyebi bino moko situation ba prison ndenge ezalaka situation sanitaire ya ba prison ndenge ezalaka Sarah Tola mesanaki deja kozwa ba mwa kashe na ye na niveau ba YouTube akendeke ba Dubai na eko sala ba mwa mumbongo ameseni deja kolia bien lelo bomemie na prison soki likambo esalemi bako kondane bino vimo bimba mwana mwasi azana bana mike pourquoi Kofi Fally Ipupa chaque jour ye fo akangisa azala na probleme kaka na bana basi pourquoi azala ka jamais na probleme na bana mibali toujours bana basi ezalaki Karine Mokonzi tiba benganye na soki na nini na RTGA lelo Sarah Tola kaka bana basi pourquoi toujours boy muto abeta kabana basi 40 muto atika muto oyo anamona kiaza kubundisa bana basi na donc pona ngana tikala komona ete ezalaka toujours mibali oyo ba faible mwana mwasi quelque soit makelele quelque soit ba raison nyoso ya zanango soit disant soki ndenge nini ozana droit ya kosuka po mwasi ya kosambusa yo na suka pesa ye droit na ye soki agangi gangi makasi bima kende kobeta tour zonga er nini motetation na ye kokita okende okangisa mutu lelo soki sika likambo esalemi likambo ya mabe komeli Sarah Tola bakokondane yo vi mobimba okotikala jamais kowanga na parce que yo mutu omemie na prison ozobanga pe kosala affrontement lelo soki likambo likwe koboya te kowangana te ekozala yo wana mutu nyonso ebike ekozala yo sike loko toza kosenga na yo opesaki ye deja ba ultimatum ke soki mpona kobimisa ye andima ete akolobaka makambo na yo te akotikala jamai akotika kombo na yo na makambo nyonso yo mpe bapesi yo ultimatum oye opekisa bato na yo kofingaka Nicky Menga makambo yango nyonso ezalaki clair yonde boye kobakisa makambo mosusu soit disant ke Nicky Menga akende kolongola plainte boza kobakisa sili kobakisa yango baretare wana nyonso ye kosala Sarah Tola akwei akomi malade sika lelo oyo yo mutu oza na charge ya makambo wana to matato kita yo mutu oza responsable ya makambo oyo Nicky Menga nde doke mukolo makambo nanu eza nani oyo Tina Ipupa nazozongisa ba audio mususu oyo ya ba Instagram po boyoka yango bie parce que na video yo kolanda parce que makambo boza okoprendre yango te nalobaki eza na mutu oyo akoya kozwa probleme na suki eza na mutu oyo akozwa ba consequence Fally soki Sarah Tola kufi na maboko no sikoyo bakolobaka omemiye obomiye okabiye yo moko ebi makambo bato balobaka pona ba musicien bakoya kolobaka ete olekise na bakisi bato bakoloba omemiye panganga bato bakoloba nini olekise pona ba succès bato bakoloba makambo ebeleka pona eloko muke 5 secondes ya vie na yo 5 secondes ya kogere makambo oyo okoki kobebisa 5 secondes na vie na yo mobimba parce que soko lobi a partir ya lelo Sarah Tola lo abima na prison akobima soko lobi pe Nicky Menga na boy boba na kolo makambo oyo esila na ba réseaux sociaux kosila soko lobi pe na ketchup calme toi botika makambo makambo ne kosala ekozala régler automatiquement mais yo ozolinga base ba base toyebi ozolinga te bato balobela ba musicien misusu esi eyebani nango ozosala beze kaka makambo nyonso ezala autour na yo yango ti bato basali erreur babandi kokende kotouche Koffi Olomide ilfaut koyeba ke Koffi Olomide c'est un homme très intelligent trop intelligent il sait comment parler aza na ari ya koloba ari ya kosolola bato oyo baza koentoure yo alokirasi ya ba nati lokole je ne passe pas ke nati lokole akoki kotelema basali débat mpenza contradictoire na Koffi Olomide
Bien que Kofi Aza un peu avancé en âge, mais Nati Lokole, c'est un homme qui mange derrière toi. Azana est loko yo akoya penda koleka nango na télé à convaincre bato. Parce que ce qui m'a dit, ah, message a fali ye. Yeah, c'est ça. Lelo, ba malchance oyo za ko sala, ba makambo yo za ko sala na ba via batu. Makambo sali ni kimenga. Makambo yo sala sarato la yango ezo mema, eza ko zongisa carrière na yo na sima. Omoni lelo nege ba nini oyo, nini oyo. F victime ezako panzana bato balobelaka F victime bango so bazako beta ma c'est que quelque chose ya bien ezako tambola te ata soki o gérer bureau na yo ndenge nini ata soki o gérer entourage na yo ndenge nini na mini choyo mutu azo simba vi na yo na maboko ezani kimenga mutu asimbi carrière na yo na maboko ezani kimenga mutu azana eloko ya koloba na carrière na yo musical ezani kimenga. Donc ngana za koloba makambo na yebi na za komona pe ba eza ba point de vue na za ko pesa yo. Choix ya kosala likambo eza yo, pe choix ya ko boude eza yo, me muta ko za ko 5 cas. Conséquence muta ko zwa. Ay ko za l'entre yo parce que yo za artiste. Likambo yo se ko kweya e okwela yo makasi parce que yo za artiste. Bango ne sarato la ataso ki abe abungisi chaîne na ye. E osale lo kote. Soki nani mutu nyoso akobungisa chaîne na ye, e osale lo kote, mutu akofungula na ye makambo eloko mususu. Me, mutu akobebisa carrière, e kozala na ngoba ba bureau na yote, e kozala pe entourage na yote, e kozala basi na yote, e kozala bana na yote, e kozala nde yo kufali pupa. Donc faut faire attention, soki oza na posa ako continue carrière na yo musical, zala na pridas parce que na eloko muke na likambo muke, nde mutabebi sakavi mobimba zala prida parce que basi oyo oza komona ngo ozoloba ba afanda kuna tika la kuna mais soki likambo moko esalemi likambo ya mabe mon frère wala ndio ko sentir pena kilo ya probleme oyo parce que bakoloba ombomie omemie na ekoleka penza na ba televizio likambo mukebo ekoleka na tele. Kanisa mutu amibomaki na nini na tiri, na nini na Tunisie. Kaka mutu moko ndame maki mupepe ya nini ya kolongola batu ya Algerie na pouvoir ya batini ya banini soki ba Libye na pouvoir. Eloko amuke kaka mutu moko kaka karibira kanda esala ebebisa makambo ya pays mobimba. Mutu pe azape politisien te mutu kaka simple. Sarato la ki kozala pe mutu zomona simple kaka boy. Likambo mabe soki ekome lié. Eko kiko bebi se leope kare no mobimba. Kaka na likambwa muke. O na loba kite. Biso toza ko analize makambu. Toza ko tala makambu. Yango na hebi saka batu. Boba za ko tala nga chaque jour na hebi saka bango. Nga na za analiste bio. Na za analiste organique. Na loba ka makambu eza na nzela. Ata soki 2 person, 3 person batali nga soki. En tout cas, na pesi bango leso moko boya bien, eza bien, pe mieux que na kota na buzoba, pe batebele bata langa, parce que naza ko pesa bango lo kote na a la fin du compte, naza ko pesa bango lo kote, naza ko embrye bango, parce que po na ngayi, l'état c'est de l'argent. Ta ou batu waza ko leksa kota langa, il faut na pesa bango penda eloko moko ya important, na pesa bango message moko important. Yangonde musala kozala analiste, ya kozala ba homme public, ba personne, ba figure publique. Donc, pour nangai, soki, sara, akufeli na maboko na yo na minute yo, yo moko yebi nenge suite kozala. Mais soki, o libere ye, akome libre, asali vina ye, atiki kolobela makambu na yo, asali makambu na ya ba mizise baza ebele ya kolobela, ba mizise baza ebele, ba inosbi baza wana, ba eriche wata, ba kwera, ba tuwe baza ebele. Vous n'êtes pas les seuls musiciens. L'ongola ye akolobela ba musicien misusu parce que ba musicien on a pe bazana posa ya ba promotion. Eza la promotion positive, eza la promotion négative, essentiel que bayoka ke bazana likambo boy. Parce que son muto asala ta promotion négative, eza na bato bayebi ko tanga between the line, entre lignes, ils savent de quoi il s'agit. Bakoyeba ke oyaza fan pe oyaza fanite parce que eza pe na ba fan wa kolobelo kaka bien mais azo ko vekre mutute c'est ça. Donc na lobi beja mingi fallait oza mutozo ko prendre
Sara to laza mwana mwasi, aza pena bana nandaku, libere kovalesa sena ye ele kanandaku, ayo kabien, un jour, ayo bake yaya na ye, fali pupa boza fami, d'après tout boza fami, akwe bake ndeko nangabo, to salaki boe, to suka kipe boe, e osala pe kitoko. En tout cas, à la prochaine. Bye.